Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Moté na balandignon sur Fantastic Info Télévision. C'est votre humble serviteur dans combo MC Zéphirin Tita. Ou à Pazali, Mokwe Bapanzi, Sango, Mokwe Basoda, du peuple, na Katia. Chaîne web bolinga gabino banso bolandi biso bolanda gabiso pese biso confiance ba diaspora o bazali di bana mboka pourquoi pas na bande ko bazali na kolwezi na Kisangani na kati ya Tanganyika pourquoi pas na kati ya Lubumbashi mobima to pese mino mbote ya trop bolanda biso toujours na cadre de découverte na kati ya ville province Kinshasa o web to sel susu moko ba recherche nene o web bande ko msu ba yebaki te Kasbayo kaka yango na matoi kasina ba monate bolanda biso na emission so mo kwalelo elongo na intervenant na biso za liboso na biso les doyens papa na biso za li moko ya habitant et ancien na kati ya ntele mbote papa mbote kombo na ni papa na biso kombo na papa Ringo papa Ringo awa tozali bongo awa wapi tozana nganda sese tozana nganda sese sika masanga ya sese banda ko bima C'est-à-dire to yakiawa uniquement pour na kumata mambila sese ce que ukombo sese ezali mambila sese ya mai ebali nde to yaki famille mbapo eta ko vanda awa moko landi mususu moko landi mususu jusqu'à depuis 72 qui jusqu'à lelo to zo zala toujours awa ba musu ba kufi musu ba zo remplacer bana pe ba botami mboke kumi munene toujours kana masanga sese yangonde vina biso mbato vanda na nganda sese iniki maka pona makambo etali sese vema ah zo beta so zo ka tsala na fantastique foti de depuis 1972 kino lolo ba msusu ba kufa ba msusu ba zali tuzo en fin de tibino or par exemple et ka tsala na fantastique ko buta ka wapi ke bo koma na kati ya nganda sese a wapi voilà to uta ki bangala ezana papa na biso moko ayaki awa Nanganda sesa yoki ke mambila eza kota mona ko mambila tanga moni mambila esengi mambila ya sesa mambila sesa o ya mai tozana rafia wana eza babenga ka sesa na de palme ezali mambila ya mboka me to landila ka mini masanga ya sesa na se tango landi yango papa na kumona moleka oyo abandisa ki mboka oyo aye kokuta na papa moko bato ya bandulu wanda kosala bapeshe na bango landu na baza bango mibale na bosali mosusu kombo mwa moke koya yango nde sikoyo bavandi bango misato apres aye kobeta bayoki sikoyo ke no papa moleka azwi mambila na nganda sese na se moko ya mboka moko eza wana entre kinkole na mikonga uti Équateur. Libinza, Bamoué, voilà, la riverain. Nous avons découvert en haut, à partir de Wana, nous moko na moko, à Bandiko Benga, nous avons vu Mambile Zakoto, nous avons vu Bandiko Bima, nous avons vu Zakiawa, nous avons vu Banzete, et nous avons vu Bima la Prince, nous avons vu le problème. Nous avons vu le professeur Etana, nous avons vu sa classe, nous avons vu le Zaki Moko et Mboka. Ayebiti na Valère a bien pu bander ko baye tozaki na Mali Congo tozaki na papa Ambara tozaki na papa musa komona a papa mole kawana to tiko tanga papa bazaki ba papa mo ebele ba bandiko ya nde ba papa Joy ba nani ba likengelo groupe nyoso liboso na bandiko ya tango bandiko ya moko na moko bandiko landa famille tin lende kumboka munene boy bangonde bato ba ki ba fondateur ta li bien et ni ko ba ete nganda sese et tongani na maboko e bangande bangala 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 ni bato nyimbo ka o eza li binza ba moins bangonde bato nyimbo ka bato ya sud du bangi bato sud du bangi oui et na pour que e mbote ba koma ina mabele oyo pour ça ki ndenge nini pour que bomo na makada bomo na kuzwa pour parce que lo bien
Ezakina professeur moko oyo azalaki na tango wana ye pa bandai kotanga tango ayoki bandeko ne bazomata mambila koto azoya na Vespa na ye koya kotala ti nde kopesa ide tango sisi classe na aki docteur en droit nde aye kosala siku ya sengi babo basala nzela wana boulevard tozomoto bimana kuna nini ezaki kokota ozomana bakoin nde aye kosala siku nini wana nde bakaboyo mapango ekomi siko mboka ndenge ozomona babengango village nganda sese Balandia Fantastique Info TV et de Seigneur Latino pour partager la lien. Nous sommes la vidéo qui fait na on va venir bon côté à live et de Seigneur Latino si vous aimez vidéo on a au wa qui vous en commentaire vous en ma question pour tout na vous en besoin c'est leur recherche en outil de lei contacter nous on de nous afficher on vous allez jamais déçu papa a dit ça tel ça Balandia Fantastique Info TV les arrêts c'est mon mini comme on a vu nos doyens au boy yebi n'est pas que tout moi comment on a des routes yanga na cc oyo et puis côté la lissusu pour venir bongo à l'époque quand elle vous découvrait cc oyo fans na yango bané ko sala yango ipe banane quand que na moment wana nzere za kité za kina difficulté ya pouvoir ba ko bima ko national yo OK tango masangi bandiko bima ndesiko basi na biso bazo kende ko teka na barumbu bazo kende ko teka na ngaba azo kende koteka na Lemba musuba okende koteka na Kingasani musuba oteka na Pascal donc e bafungoli fungoli fungwa parti ya wana nde sikoyo bato bayo e bakema sanga sese zalia mwana pe mubutu pe aye ko e bakenganda sese pe zalia wana baneni ni wana bani wana e koma ki bani 85 nde sikoyo a parti ya wana mboka e ko fungwama leto yo ba to monique ko vanda boy ye ko za pena mala mute to ke pa ba chef coutumier nde ba ko tekela biso etandi oyo ba lobi bo sala kamisala bino na kata zamba ba lobi ba biloko ba banga bikila ndenge zalaki biso pesi ko to tekela ki na mboka ati le to ko vivre kaka kata ya mboka kaka masanga zo bima jusqu'à lelo ba lobi masanga tsila ite me zali marge zamba ba kote ki ko mabime c'est ces zo bima kaka zo continuer ko bima sio totali kuna otaki kitina babwatu na libongo kuna mwana batu bazuia na babwatu wazobima na masanga sese isa histoire yango za vrai ti lelo tuzaka katu ko ivre kana masanga sese yeko sila ta mukono moto voilà bala na fantastique info tv no sala kito ko makasi na ko sala ba dikuta ya mutini no yai la recherche ya mutini no yai yo mutu uta ka poto o le kaka route nationale numéro 1 on a retenu maluku ko kinentele Siko 7 nda azwaki na kota boulevard pour Valère et sa makoto. Le tinozo ka 7 yale utaki po professeur Tana moto abengisa ki pote asomba koto. Mena ayo tali bongo kote ya lelo to moni route ki salami na direction na bino ya nganda sisi. Ojo sala sem moto e mingi to moni za ba route moko salama de tout kala. Ba mba route to moni zo ya ba route ba nomu zo ya sima nete ba plaza. Évitez ce qui est en place de Salamara Ligoso, mais pour faire la même chose, apparemment, il y a Salamara déjà là. Quand ça va être fantastique, il faut que nous ayons un peu de temps.
y a un projet pour faire ça. Il y a tout pour m'accasser. Bon, Zéla Moto a fait un professeur Etana. Il y a un peu de temps. Mais à partir de 2008, nde mama Olive ayo kusoma tango professeur akufi na anuna nkatre nde fermane tikalaki mama Olive nde ayo kuzwa pako tonga wani na ye nde atelebiso siko makadana ndenge zaki wala mutasaki balabala munene zaki etana na aprende mama Olive tango ayo kumone basombi koto wana kwa sala hopital na ye na makambo na ye ovan sabato na ye nde ayo kutila biso makadana nzele sala ki professeur etana. C'est-à-dire qu'il est parti au tout le monde en dehors avec des mamans au livre, après ça va venir dans la province. Ils allaient partir, ils allaient faire mes professeurs et tant. Voilà. Et on dit beaucoup fanayende, maman au livre aussi pour récupérer. Ok. Maintenant, dans l'hôtel du Bongo, les Soussous, dans le quartier, les Soussous, les deux qui étaient, les gens qui étaient, les gens qui étaient, les gens qui étaient, mais tu vois qu'il est sous souhaité la parcelle de communauté comme la Mipanzo ou la Zambie. Les binômes ont accès à la terre, ils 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 ont accès à la terre. Comme il y a Zambo, il y a un bimbo, il y a un bango, il y a un sango, il y a un bilanga, il y a un bilan, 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 il y a un. Ils ont regretté ce qui est le Zamba. Ils ont dit que c'était comme un câble. Ils ont dit que c'était un peu comme un câble. Ils ont dit que c'était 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 un câble. Ils ont dit que depuis 70 ans, ils ont dit que c'était un câble. Ils ont dit que c'était un câble. Ils ont dit que c'était un. Lelo basisi histoire na biso moye bana suba tanga malamu ezala penza te parce que musala wana ba limba bibisa yango mais le cole histoire na biso tozo liteka po aparte tikali wana etika hindi kimaka po bana biso bazwa moye ko tangela tozala musala musute aparte utaki kuna na Equateur na Sidu Bangi toyaki musala musute aparte kaka mambila ya sese vraiment mukena na biso tozala menacer kala bandiko na biso wana tuta akoya ko menacer biso kaka basisi histoire na kala sese. Mais le monde comme on est, ils ont su battre sur la côte, la sombi, à Tongi, même la salle de ma captivité, tout est côté de l'hôpital, ma cambobile. Mais tout ça, la posa qui est beaucoup plus école et comme malam, les bandes de Colabus, toujours que, bah si c'est histoire, Yamasanga, Yambila, Yanganasses. Voilà, voilà, la fantastique époque, je vous ai la passe des morts. Il y a comme on a couru avec l'histoire et vous voyez aujourd'hui quand on a beaucoup de choses. Tout le monde a tenu une puissance dans ma tête. La mission de l'école, tout le monde a dit de venir sur le plateau du Vatican. Un tel bon mot va conflit à Yaka, un TK, et la cassation constate toujours si vite à raté. Ni on se voit toujours dans le courrier du TKTK, le droit qui n'a pas de quoi. Au appui, sans constater, il y a un bloc au dos à Manilo, et la suite, il y a un TKTK, le Somba Somba. Ce que l'État a protégé Bissot, parti Tikali, pour histoire en Ganda CC, Yamasanga CC et Silate. Donc l'État a tala Bissot, a tala Likamoto Zanango, intervention ou Takai Painaye, n'a intervenu Bissot dans le canyon sur le monde, ma menace sur le Zoya Oyo, Kakapon a pas en place Tikali. Mais mon colombo d'être condimenté que ça mettait dans l'État, tout là-bas, toi l'État, ou tout là-bas, norme. Mais ce qui l'État, à tirer sur ma bonne côté, à tout le monde, passe pour l'histoire, on a ici là.
Elo bana biso bakozala ko mona pasi to kubisa bakuluna to kubisa batumoka pasi ya kolela parce que baboti bazangi misala ko sala biso to ya mosamu to ya park ama sangase vraiment maintenant babisika ngo kotela ngo malamu ezali babisika moko za ki mai mais na yebite eza mai bateki ngo ndengeni bateki ngo bate ba ferme pour ngo créer des temps oui bateki pour ngo construire banda kuna ba ngo bateki ferme zamba na mbomba comme ça bilanga ya andunda na banini tango apele ya kawa izindaka nyoso ndeto tika kape libre mais ce kaka mai kauki okomona susu tika ka batu nyoso bazua kusaka ba bilanga ya biso siko balongoli mambila nyoso kokata ti jusqu'à la bala mike ko longola po yango ezala yumela kate 5 ans pamba mambila nyoso tonde ko tonda zamba mba mais a partir ko sala eloko bango basali moye mambile bi masusu ebele ezate bazo desuche même ba bisi ba oui nyoso bazo longola ata nzete moko zo mona te ba nzete tout ezala kia tout ya ko kata ekenda bisika ba bingoto basala kia kida ba nzete minene ezala kawa ba nzete to bengisi munoko ya mboka ba masenge ba milaka banzeta minemi ya maluku banini tusa nyoso wana esali esila bakata ngo enikimaka mpona kowela kaka zambo wana esila parce ke balongola mambila nyonso vraiment balanda fantastique info télévision participe mawa na koyoka bahistware ya boye komona ete bakulutu bakoko na biso oyo babokoli bapapa me kasi lelo bakomi na susi na motema bastress etondi bango na oyo ndeko na biso baoyo bachef kutime na biso oyo toyebi bazosala na ngambu oyo ya ntsele eza mpasi leta na biso meka kozwa solution ezali moko ya bamasanga oyo wapi toyebi na kati ya mboka na biso na kutime na biso tosalaka yango mais papa kobetela somo lisomo moke na oyoteli bongo nganda sese masanga sese masanga sese toyokaka eza ya desor toyokaka moko babengaka yango lungwila mosusu babengaka yango masanga mbila meka mpe kotalisa biso différence wana na maloba na sina ok toza na sorte ya mbila mibale ya mai babengaka yango sese ya mokinde babengisa yango ntsamba oyo tosalaka eza tosaka mpe na ntsamba tosaka mpe na sese mai lelo bato oyo basombi bamapango bisika mpe tobandaka komata bambila wana nyonso bakwesikwesi banzete wana nyonso moye masanga mbila mpenza emonanaka ezomona mpenza mwapasi mai totikaki kaka na histware ya masanga ya zamba wana nde sika tozolelalela apartia wana soki basisi mambila wana ekozala pasi mai yango nde babengaka vin de rafia nde oyo tozama yango babengisi yango sese oyo biso toza koyoka te sese sese eutaka nango na kati ya nganda sese esika oyo nde esika ebandeli te eza na esika mosusu basalaka yango ndenge wana te mai epa na biso etikala kaka histware masanga wana nde moto esali ke biso tovanda na mboka oyo parce que tozomona ete libanda ya andeo ya sese awa tokomi komona bandeko misu azotambwisa na babalabala bazokomi komélange yango baomotia bamiliki basikre na kati ezosala basante ya baorganisme bato mosusu bien te elefo moto atombe na diare elefo moto azwi babaventre badouleur babaventre nayebi te nyonso wana esalaka bino boni ntango boyokaka bamasolo wana bon mpo na biso masanga eutaka na zamba namoni obanzi oyoki histware na yango soki toye ekomi awa bango basombi babimi na yango libanda misala basala kuna biso toyebi yango te mai bandeko bayaka awa oyo bayebi ke winganda sese bayaka mokolo moko te moto abelaka libumu mpasi oyo boye te elekisi ye badiare eloko te mai epa na biso ezozala kaka ndenge ya original nde eutaka na zamba ebimi mpe moto nyonso ameli okozala ta na bwato ezoya kuna na kati ebale oye ozwi yango mpe obandi komela yango na bwato eza kaka meme gu biso tolinga teke tobebisa masanga te mpo eza histware na biso oyo tobandeli yango na mboka mai bato bakende kosomba kaka bakende koteka partout nde bango bakende kobebisa makambo wana mai biso mpo na biso toza kaka na eloko moko eloko sikrete ezalaka ndenge euta kaka zamba obandi komela yango yango na basante na biso mpe ezalaka minene minene basi na biso bameleke ti te bameleke sukali te bamelekaka masanga wana basali kosi bango bawale nde bakoma minene masanga wana bato bazoyawa bazosomba yango indikima pokende osala bakisi ya kobikisa baprostate bamakambo ebele tozomona bato bazwa koluka masanga awa tokaka ete ezalaka interdit mpona bato basi bazomelisa bana no epai na biso ezalaka nde eloko ya bokoko na biso
biso kuna cycle za rakate mais musana ngwe za kaka soki mosa boti akomela 10 litres moko ba ola mbango na maya moto ata mabele kauka tango amelango asalika mukati na pilipili batoxina moto amelango directement mabele e bimbala moko omoni mabele komi otanga ngo moko sans que amela ta sitite mais nde yango ne epesaka mwasi ata mabele batomi bayaka mwasa boti kuna ba bioke lukanga na sese bozo masanga ba yei peto la kisi bango ba ki ba sala ngomo ka oui mabele komi ko bima donc za kisi monene masanga ezo sala makambo ebele ne to sese sese wana vraiment merci beaucoup voilà une fantastique info télévision dernier mutuna biso papa na biso na ebite ya mboto to clôturer soko zali na moko ya kobakisa na gouvernement na biso ezo sala passe pe mawana lisolo uti kobeta soko zali na dernier mois koloba ya mboto to clôturer et puis na salutation na bino na ba o wa bande ko yi bazali bana mboka o ba komeka pe kolanda yo na emission na biso moko alelo merci na sepele mingi pe na linko suki saboye na souci na motema. L'État va continuer toujours. Kota la biso bayaka awa mingi bayaka mingi ba konzi bazoya ba ye ba lei ba meli ezaka bien to se plan na makasi. Po biso to ye ba na to ye ba li pona masanga oyo. Mais l'État atela biso sécurité ya zamba la biso ayaka peta ngonyoso ko ya kota la biso parce que to on dirait ba tuma ba komo lwa te biso to ti bangala to koza na mabele awa te tokosa eloko moko te awa te ba komine koluka ba longola biso mais tala histoire ya modèle abo ke mboko lezo valeur et suis valeur pour abiso mais le ba ko toujours ba bundisa abiso l'état ya to zala mikanda zala norme l'état yebi to zala mikanda abiso ezali to zo senga pe na bourgmestre abiso ya commune na sele na chef de quartier ba tunyoso ya ba environnement ba nini tout ça ba ya ko tala ka ndenge nini ba zo bebi abiso zamba ndenge histoire parce que ndeko kufa yango na pesi présent amo na biso yo ki na biso mawa pona tina makambo ezo le kabiso yo ezo le ki na biso to zoe batoko tele me pa nani biso za bata leta leta ne motako e bana kubundela biso bitumba pote to longa merci beaucoup bala na fantastique info télévision to seng na bino bo partager ba lien émission oyo na descente si haut to sel na mokula lelo na ville province à Kinshasa précisément na commune ya Ntsele sur quartier wa benga kabongo na kombo village wa benga na kombo ya Nganda CC to ki histoire Nganda CC o ezali moko ba village o ezali bongo à l'époque où ta 1970 da ki découverte na moko ya groupe ya ba papa na biso wa uta ki na mboka Equateur pour na ko découvrir village o to sina ko zala ezali sous village te vi ke et comme déjà cité courre ezali ma ezali to mon circulation za 24/24 ba centre hospitalier si ko zala vraiment ezali sengo mingi et parce que kaka boyoki bino moko na maloba na monoka ya papa na biso ndenga zolela na o wapi bande ko ba chef coutumier bazo sala arso bazo poser pour que ba limusa moko ya ba vin moko ba vino o wapi to yebia bon koko na biso batikela biso ezo sala nga passe salinga passe na ekoka histoire ya mutindo yayi vraiment to singa no partager ba lien et la nio mtuna mbano ya liboso ya koka biso to singa na bino bo s'abonner massivement sur votre chaîne télévision pour plus de détails to singa na bino bo benga biso numéro o ezali wana affiché sur votre écran télévision to tonne bino bye fantastique info TV magazine au business n'oubliez pas de vous abonner gratuitement merci.